Nzambe na ngai, makambo ya boye esalaka ngai nzoto malili, ebimisaka ngai bachair de poule. Ndeti kaka na Paris, me na kina Chichi la Dona aye. Je suis venue en forme, nakotaki, napemaki, natrengalaki, me balobi napemi nde awa. Eloba nango Leketu, alobi ke gauche droite te, me topemi, tosali stop awa na chaîne YouTube moko. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Congo Liziba TV. E nosengaka bino, tobeta nde masolo na lingala. Nosengaka bino bos'abonner na site na biso massivement. On a changé de président, tochanger mpe site te. Ka nde tosolola na bino, y a pas de choix, y a pas trop à dire, y a pas trop de commentaires. Oh non, ça m'excite, une fille comme moi. On travaillait na Congo Liziba TV, chaîne moko oyo ezocartonner, chaîne moko oyo totravaillaka avec notre cœur, avec notre tête, avec toute l'amour et bolingo. Yango toza na mposa topesa yango na batv na bino. Ntango bozochanger, changer, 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 osuka kaka na chaîne YouTube moko, Congo Liziba TV, avec Chichi la Dona. Na obetela bino masolo ya kati, bamasolo ebombama, ngai na obimisela bino. Ya pas trop à commenter. Rendez-vous na baémission na nga oyo ezoya, bokozala déçus te. Abonnez-vous dans notre chaîne Congo Liziba TV. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.